na banzina ba mama na biso bomo na bango soko sangoye na kiti bavandela on suste bakoma bavanda na se peniel avant na se parce que lelo eza mokolo moko tellement important liboso na Nzambe. Dimanche toyokaki mateya na biso balobi na biso na peniel tokomi minene tozotambola susu na Nzambe te. Ezalaki te ke ezalaki sonyo, non. Ezalaki prophétie en direct oyo tozwaki na peniel. Na bato bazalaka sage na mato ya milai bakomprendre Nzambe alobi eloko. Mbangu mutu na mutu asali examination ya motema ne. Ngata na kutana Claudine ngabi Nzambe amoni. Claudine biso ngabi Nzambe amoni, Nzambe amoni. Pona nini? To chama kanisa. Esengeli to comprendre likambo mibale. Dimanche bate biso balobi sur la lamentation. Lamentation, la définition balobaki ezali plainte accompagnée de gémissements et de cris. C'est-à-dire nazo koka lisusu te. Likambo ezo salanga pasi na komi na suka. Nazo gemir na kati ya motema nanga nazo gemir. Et suki ka na kati ya motema te bandi ko bima na bimbebo na ngai. Nde yango babengi lamentation. E batali sa biso balobi ba Philistin babanaye ko se lamenter na pasi moko bakomaki nango. Bazalaka na bango bien mais mukolo moko Nzambe akeli mutu moko boye babengaka Samson. Mutu wana anyokoli ba Philistin. Ba Philistin bazalaki na eloko koloba te. Na tango ya kala ezalaki lokola tango ya lelo te. Ba arme tozana ngo lelo na ba arme ezalaka na tango ya kala ezalaki différent. Na tango ya kala ezalaki makasi ya nzoto, bundana epe, tamula na cheval, mbamusu bozo tamula makolo so lembi. Kanisa muto tamule longo wa ti. Ok, bunda par exemple ti na bengo. O lembi na makolo. O bunda lisusu. Mais Nzambe ayeko kela mutu moko na Israël comme na Samson akomaki ennemi juré ya ba Philistin. Alors ba Philistin bakomi ko se lamenter. Nini biso to ko sala po ete likambo esila. Biso pe lelo tozo se lamenter. Pas se côté. Ah tozana bato bazo nyoka baze belé tozo nyoka makang ka bango te na ngai pe. Tozana bato oyo 1+1 na 2 mois ko mango ezate. Ti ozo lala na tongo zo loba lipa na ozwa wapi. Est-ce que lobi na olia? Est-ce que Nzamba kela nga pona souffrir ndengo? Te. Nzamba sala nyonso soko tali na création, Nzamba zo loba asali na suka lobi bon. Asali na suka lobi très bon. Asali lobi eleki susu malamu koleka. Donc sengeli mutu no so azala bien. Ba Philistin bakomaki ko se lamenter. Baluki moyen ya ko résoudre problème na bango. Mais yo nanga toluka moyen te. Lelo toza bloqué na peniel. To bandaki bien. Année passée to tambola ko malamu. Peniel babetela ko maboko. Na moins de une année. Peniel a foutu nyongo 1 million de kwanza. Lelo bobo sana na peniel a salarié azaka moko ezanga. Ngande na salarié bafutanga na fin du mois. Batu nyonso batika na peniel a nde toza bo baba débrouillard. Soit à tekaka, soit à ça la moi geste moko bimsambo. Mais peniel bato basala na société bazate. À part nga, Nico débrouillard, Marc débrouillard, Pistis aza patron yemoko. Aza na compte ba débrouillard. Sagesse aza patron yemoko, aza na compte ba débrouillard, ça na société te. Donc so azui lelo, lomi ba mso pa ozwate. Obed débrouillard. Alex débrouillard. Basi nyonso bazala toza ba débrouillard. Mais tokoki ko somba terrain, tokoki ko futa nyongo, tokoki ko tonga première partie to futi ba maçon. Est-ce que vous l'entendez? Ça dit to wana tamula bien. Na Nzambe. Ne bandeli ka wana Nzambe apesi biso code. Ne bandeli. To yeba kitende ni to tonga. To yeba ndeni to banda.
D'ailleurs likanisa kotongo ezalaki te tokotonga tokosimba botinda tosombi tokotonga tobandi kotonga. Nzambe ayekopesa biso code na code apesi biso tobandi kosala yango bien, code epesi bien, mais bato balembi. Bafilistin ntango lamentation ekoti bake koluka mwana mwasi moko oyo Samson bapekisi ya alingi ye. C'est vrai bafilistin basala mabe, mais nga nazozwa parti positif ya bafilistin balukaki bazwa résoudre problème etungisaka bango. Samson pona bafilistin égal problème égal kufa égal ba problème nyonso ezokomela bango na mboka. Il faut baluka solution. Lokola ye moka ye na kaya ennemi tosala nini? Koboma ye, mais tolukile stratégie nini tokoka koboma ye. So toke pa Samson ye moko totuna stratégie nini tobomela ye akoboma biso. Samson yebi malamu ke bafilistin baza babinemi ayebi yango bien, mais asali erreur akotika kaya tata na yake kokota na taya ya bayini. Donc na kati ya lamentation ennemi pa ko lamante apene lango bazotonga kasi po pesi bango loboko te, mais kana ko longola loboko totala soki Peniel ako continuer ndenge azalaki kasi biloko ekomelaki Job yango oyo. Lelo prophétie ebimi Peniel tobandaki kokende bato bakomi kobeta makolo, c'est-à-dire bakomi kotraîner. Tokomo traîner. Mais eloko nini ememelaka mutu kotraîner? Eza murmure, eza inquiétude, eza ba souci, ba makambo wana nyonso nde soki kotraîner yo topia ba mbongo. Mama esika mama zoyeba te ke lelo mbongo lobi mbongo anga lobi na oya nango te. Bien-aimé, na lamentation ba place ezao place ezao bozokima ya la kati ya mama na mona ka papa no yewana Saint-Henri place ezebele na kati ya lamentation kobosana te ennemi pe ase lamentaka alukela ko ba position ndenge nini yo kolongwa na nzela na kati ya lamentation pona ni biso lelo peneto ya parce que Dieu aza ko se lamenter. Nzamba lamenter lelo dimanche alobi Peniel na sali nini te pona bango to bana okenda bango nzela moko ndenge nini batikali na sima ndeni bakomi kobeta makolo po bakomi minene. Ah bon? Nake kotuna Claudine to tokomi minene po de fire mo to makamele kaka nga na mona Claudine na sima pona sexa ye tokomi minene koko ba munene la sini Angel koko ba munene la sini Peniel bako munene yango bako beta makolo la sini toko munene orgueil c'est comme ça mutu munene yo somo na bena orgueil comme ça munene poto bongi pistis toko munene pene ko munene moto pistis yo kana sine expliquer munene na yo nde pistis na expliquer na munene na pistis ayena Peniel pour la délivrance. Eza bomona botala pistis libalo basala mutu boba azali na libandine moko awo ezaki te ye mo akati suki te ye te mutakataki suki po asala ngo fetiyo nazotambola ngo naza jeune na kati awa te asutuka mokolo moko na tonga lamuki parti ya suki eza te pe botaka pe lisusu te Nzambe akangoli ye apesi ye loboko alandi etina ndako na ye ndako elingi kweya ndako pistis azotonga elingi kweya Nzambe apesi ye loboko apesi na solution alobi nomoni yo pistis mpona nini ozosala boye tala basala yo boye kasi koya munene yango wana pistis asali nini abongi abina si na biki esili dimanche na oya dimanche wana oya te cotisation mama zwa na ndambo biloko mpe ezotambola te na kotize mpe mingi koya munene yango wana c'est-à-dire
nzambe azozongisa biso totala seke tosala kala. Alors bien, vous passez en revue votre vie. Bana kotala depuis na yaki na Peniel. Nini onzamba sala? Ah, mutu nyonso azawa. Aza code na ye. Mutu nyonso azawa. Alex, yoza code te. Mike, yoza code te. Mutu tu aza na code. Ah, wa. Marlène. Eza? Wap na Rachel azawa. Rachel. Yoza code te. Mama yoza code te. Jinga monani. Jinga. Tobete jinga maboko. Ya likolo ya sete ya likolo. Sana jinga. Balobi mobali aye jinga. Moya ya so église eza. Ako munene. Siko bozo luka munene moya ndeni. Yangwa. Jinga. Ako munene. Nzamba ngwa. Mananiso. Na luka limero ya jinga na telefone. Ngezo mona na te. Mark bokutana ya. Yangwa ye. Donc yon ezaki na démarrer na ye. Mobali akei baza. Tekasa boya pa mona ekala te. Eza faute ndeko na bino pe. Yaba akevana kuna mbule bele. Azotika mwana bato. Aza jeune fille, hein, moi muke. Azo exposé. Face à un mois 2 semaines na ye. Yo pe mususu pe yo. Landaka ye. Etikela ke tante, osala nini? Osala société te. Ovani ni semaine awa, a visa riete ticket. Poisa, brou, na komi. A une semaine. Na vandi na yo, na lembi osima nango na zongi luwanda. Aye mana. Otikela ke tante, oza mwa mke. Oza mwa pakate, oza mwana. Akileza na nzoto. Amen. Donc, tolobi ba Philistin bien aimé bakzaki na lamentation ko longolo ko bana ko peser bango. Biso pe nzamba lobi na biso bokutoko munene. Donc faut to longolo ko yo ezo peser pona biso. Na kata lamentation batasi biso balobi nzambe ye moko pe ase lamentaka pona biso. Kala va la peine moto ase lamenter pona yo kimela pa nzambe. Ke nzamba bana se lamenter pona yo. Aloba nini na salite pona yo. Na beti yo boyo ti bisika ko betela yo eza susu te. Nazo mo elo na sa sute pona yo. Nzamba zo bisa biso newa. Peniel, omoni bino na beti bino ozaki na mbongo silimbongo. Ozaki na libala ekufi. Obandaki kobota mabota ezokanga mi. Na beti pona na fiske yo zonga muto loba ete na banda otamula na nzambe na zonga na nzambe. Mais Peniel ozoyoka te. Cette fois-ci, on a adapté le système mususu ya kobeta makolo, ya kotika la sur place ngana kende. Mais ba oyo to batika nzambe place wana ta otika na 2004. Mukolo bokuta na nzambe biso to zonga na 2004. Ezali important ya kozala na nzambe. Wana ezalaki rappel. Message o batindeli biso lelo poto bandana no matea na biso. Message eza moko. Elobi Peniel aye pona po ayoki jeûne. Donc aye pona prière te. Parce que balobi jeûne bo liate Peniel yango aye. Aye ne pona jeûne ma aye pona prière te. Nzoka prière a lelo eza lamentation. Eza prière ya oranga yo te. Eza nzembo moteme sui. Na komi na suka. Na sala nini. Na sopi motema ngali boso nzambe. Prière à lelo zandengwa. Ya ozo quand même banzembo zotozotia eza par rapport à prière toza na lelo. Lelo za prière et adoration te to adorer nzambe te. Lelo za prière ya réparation. Na sala ki déjà mabe nzamba siliki na lina zonga ce qu'on a réparé par nzambe. Amen. Hein? Donc prière na biso lelo eza lolenge wana. Bien-aimé, tu souffres. Ngana yebite. Na beto lisona nga tango na balai na saki boyi tango na makamno so baby tango na makamno so posa zo cravate ko mata ko cha na kata cour comme ça. Donc il y avait pas raison de vivre. J'avais décidé une chose. Na otira la suna mbetu te tim ko na mona nzamba sali. Na zai na tia na ngai azo bondela ngata ke mwana ne. Papa pardon ko bela.
Lala. Na époque wana na télévision na otala en soute. Na otala ni na otala kuna malonga. Wa yeb sanga ni no bon sang. Information. Na zo information ko changer vie nanga. Ça dit mutu mo ya yeb sanga lobi mo pour changer. Il faut ça la boye. C'est ça c'est que je cherche, cette information. Mutu ayeba nga na temps wana. Nazali sous la distraction. Peut-être les on a combien de distraction. Peut-être les on a zo ko kapé soute. Peut-être les lo. Na ce temps-là. Nazali na préoccupation moko, nazo bongisa po nazo kufa. Tant eza mukuse. Lukwa tant nangeza mukuse fona bongisa ngo po nazo kende. Donc sengeli o comprendre lelo tozo lobelo mususu. Totangi mukanda na Josué chapitre 7 verset 13. Totel matin bovanda. Verset 13 est lobi boye. Josué chapitre 7 verset 13. Et le Bible. Lève-toi, sanctifie le peuple, tu diras, sanctifiez-vous pour demain, car ainsi parle le Seigneur, car ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël. Il y a de l'interdit au milieu de toi, Israël. Tu ne pourras résister à tes ennemis jusqu'à ce que vous ayez ôté l'interdit du milieu de vous. Portugais sont les alibatani. Sanctifica o povo e diz-lhe: santificai-vos para amanhã, pois assim diz o Senhor, o Deus de Israel. Anatema há no meio de ti, Israel. Não poderás sustentar-te diante dos teus inimigos, enquanto que não tirares do meio de ti o anatema. A palavra do Senhor. Tanga lingala poto yoka biso nyoso malamu. Lingala lobini. Yo tanga lingala tozo tanga lingala na classe. Un livre. Josué chapitre 7 13. Yo kana lingala ndenge balobi sikoyo kende kobongisa bato po bakutana na ngai. Tinda bango bamikomisa peto lobi pamba te ngai Yawe Nzambe ya Israel na lobi boye. Bino bozali na biloko oyo natindaki bino bobele ngai bokoki kotelema liboso na ngai te. Non, natangi bien te place. Pamba te ngai Yawe Nzambe ya Israel na lobi boye. Bino bozali na biloko oyo natindaki bino bomela ngai bokoki kotelema liboso ya banguna na bino te. Soki bolongoli yango na kati na bino te liloba na Nzambe wana. Amen. Est-ce que vous comprenez l'ingala? Donc Matthieu ne soto yango te. Est-ce que vous comprenez l'ingala? Amen. Bozana biloko yo moyo telema liboso ya bonguna ezate parce que ozana biloko nga na tindaki yo olongola yo longoli te obombi yango. Israël toyebi lisolo malamu bien-aimé ezali Josué sima ya pesa papier kuna madame. Josué sima ya kolonga. Josué azali oyo azalaki na Moïse. Sima ya Moïse kokufa Nzamba alobi na Josué na nzela na yo na kobimisa Israël na kosala makambo ya bikamwa likambo ya bikamwa ya liboso. Nzamba atelemisi Josué alobi okokatisa Jourdain. Bien-aimé Jourdain na tango ezaki mai ya munene. C'est lelo soki na Israël mona Jourdain ba place muso koma mukelo la rivière. Mais place au Israël akatisa ezaki place mo munene. Bato si bayoki sango ya Israël. Bato bazaki na ngambu bayoki makambo Nzamba sai na Israël. Israël bisika no so banaki koleka zalaki molongi. Moïse akufi Nzamba temisi Josué alobi na ye yo nde muto na kosala loboko
na ngai kati na bato na nzela na yo. Josue akati Jourdain ya sek na makolo. Bato bayoki sango. Josue a préparé bitumba liboso contre Ai. Tango akatisi na sango wana Ai ezalaki mboka mo muke. Mboka munene te. Balobi c'est pas la peine to tungisa bato. Ba soda ba ke no bunana mboka mo muke to loto zo bato nyoso to mema bango kuna. Eza peine te. To pona 3000 personnes ba kende kuna. Sima na kotinda ba espion na mboka ya Ai. Ba soda ba kei kuna bien aimé na mboka ya bato muke 3000 personnes. Ba soda ba pakati mbangu ya kokufa bakufi ya kobika babiki bazongi na Israël na pe matiawa. Ba olanda biso. Mboka muke kimsi Israël. Joshua bi tiens. Bato bakoloba nini? Azonge pa nzambe. Lamentation à Josué. Azonge pa nzambe. Sous thème na biso tozo kabula lelo ezali la réparation. Soki ebebi yebandeni ba réparaka. Bien aimé nzela nzambe on peut réparer. Et pas Satan la réparation ezala te. Mais na nzambe nous réparons. La réparation bien aimé babengiango eza opération. Balobi ezali travail ozo consister ya ko réparer. Le travail qui consiste à réparer quelque chose. Ou ezali endommager. C'est-à-dire nazo réparer loko yo ekufa. Montre na ngai banaye ko salo na soma pa dudu ekufi. Na réparer yango. Nde babenge réparation na même pas réparateur. Na bitala na zo salate. Babso ko bongsa ngwale. Abano tokutuna wana tokutunya wa tokutuni ko tokutuni a réparer ngo zongi na vie. On babengaka réparation. Réparation bien aimé ezali pe loko babengi la restauration. C'est-à-dire loko mo boye basala mo akala mana protocole ya la loko mo wa to pa usa mai sote pour ça baninga. Benel puta. Tolobi réparation ezapeli lisusu loko babengi restauration. C'est-à-dire loko mo boye bandi ko kufa balimba zongsa na état ya sika ndenge ezalaki babenga ngo pe restauration ou bien rénovation bien aimé. Mais na terme juridique balobi ezali compensation pouvant être demandée par une personne ayant subi un préjudice. C'est-à-dire au salinga mabe na tribunal na lingi faut réparer ba faute yo sali. Il faut futanga. Neti tata mona landi na TV Zim. Afandi na mwasi 17 ans. Baboti bana 4. Mais bana misatu ya yete. Bana misatu baza ya yete. Aye oye bangonde ni subrine moko ya mwasi na ye na ndaku. O mwana pesa anga mbote te. Bino mo bitaka ana kata ndaku na bino mwana ngazala ka. Oh tata biche. Mwana zala ka ndeni. Bano baza ba cousin na so ba cousine. Moko na ndaka na mwana ngai. Tata bitete. Oh mama yakawa. Oh azokosa. Kosa na yeka za ndenga koloba bitete. Hôpital. Tenga na ke hôpital te bon, ça va tribunal. Ba komi na tribunal bi non, papa za na droit ayeba. Parce que tata wana bana osana kabinda, famille za ana Luanda, asali kuna, simanango asali koto, ndenge mo na jinga. Keba ya? Ba nsumo na ba ya ozala ya tontonte. Alors, tata wana ba pesi autorisation. Basali ADN, bana misatu ya ye. Oya suka ya muke. Ndende mwana ye. Oya misatu wana ya basi ya bakola wana. Bana ya ba cousin ya ba tata soki nani. Siko tata nazo senga réparation. Afuta ngai. Na gastar na bano. Na misère na bano. Fa futa ye. Tribunal fa futa ye.
soki asalaka te sikoyo kasi tribunal ebongo sala nini soki asalaka te okoperdre badroit ya lupango na ngai biloko na ngai na opia te na sui nyonso na tie na koma mwana moke ozomona donc na terme juridique la réparation na bafaute oyo osali ngai il faut réparer quelque chose à mwasi na nga tovandaki no 17 ans il faut réparer bien aimé dans le Seigneur histoire oyo totangi ya Josué na lobai na bino Josué a gagné guerre te a gagné nanu kokatisa traversée ya mai ya Jourdain ntango atraverse Jourdain akomi na ngambo ezangi na mboka moko liboso na ye babengi yango ai il faut alonga mboka wana parce que nzambe apesaki bango baordre ordre ezalaki bien aimé ordre ezalaki nini soki otali ordre na Josué chapitre 6 verset 18 à 19 ordre eza nini ntango bazokata bazokende bakatisa ntango bakatisi Jéricho balongi ntango bakatisi Jourdain balongi Jéricho ezalaki ville monene balongi yango sikoyo mboka moko moke lokola ai nzambe apesi bango ordre code oyo biso tozalaka nango awa na kati ya penel mpo muna na code na ye Israël mpe nzambe apesi bango code totangi verset 18 code elobi boye gardez-vous seulement de ce qui sera dévoué par interdit car si vous preniez de ce que vous aurez dévoué par interdit vous mettriez le camp d'Israël en interdit et j'y jetteriez le trouble, tout l'argent et tout or, tous les objets de rein et de fer seront consacrés à l'Éternel et entreront dans le trésor de l'Éternel. Code yawana. Code de guerre yango wana. Oui, c'est ce que Israël a respecté. Mais qu'est-ce que Israël a fait? Israël a commis kunana aïe na Jéricho. Aïe abatazaki na problème te. Tant ba commis na Jéricho. Ba sala ba kwa ko sala. Ba pesa ki bango code ya ko sa Jéricho. Bo tourner Jéricho 7 tours. Na 7e tour bo ganga ganga kembo na yawe. Ba miri ya mo vandi. Ba koti. Ba bomi ba kwa ko babikisi Rahab. Mais ezalaki na mutu moko na kati na Israël kombo na ye Akan. Akan akoti na ndako mo bakuti or. Akuti manto ya kuiri ya malamu ya poali ebelebelo na lata te na vina ya kasa uti na désert. Bilamba ezate. Azo luka. Na opese bilamba. Ezalaki na faute, azali bilamba te. Auti na désert. Okuta mamongo na griffe ya danze. Oh, Dana obuka code. Anango nyang. Bien aimé, soki obuki interdit. Yo oyo dans na peniel. Ko kanza teke malheur ezaka pona yo moko. Te. Osala mabendo ngoko tango. Awa, osala mabendo ka mama na aloba ndoki zala ma famille na. Soko yawa esili makasi. Okomasa na peniel esili. Parce que awa na peniel ndoki azala te. Quand l'air a zubiloko wana, qu'est-ce qu'il a fait? Akeko kunda wana kati ya ndako na ye. Israël na bisengo wana yebi na elongo te. Ba décider siko ba attaquer Ai. Moi mboka moi le deya. Je suis allé à bieza muke. 3000 personnes bokene bo luta. Ba komi kuna Israël akimi liboso ya mboka ya muke, mais mboka ya munene akwesaki yango. Je suis le non ezalaka te nzambe olongoli biso na ngambu ya mai po mema biso na ngambo to bunda na batu biso to komi kokima ba moréen ler ba koyoka ba phénicien tango ba koyoka ba nébusien tango ba koyoka ba kosala biso nini kombo na biso ya Israël ko sila e kozala sute to ko disparaître nzambe bite ezanga te ezabino nde ngana pesa bino code bosa nini bo décoder ango ba décoder code ba décoder so décoder code siliti bo décoder code bo teki code eza ngate je sabi eza yo tenza mto kimisi biso kuna te abi tuna batu na yo nde ba bengisi Israël mobimba liboso ya nzambe babandi kobeta basor na tango akela ezalaki
bazeke wana bobeti na famille kika so ko na famille na bino boleki na famille bozalaka 12 na famille boleka bino na famille baba yo leka babeti na mutu oyo ebeti yango te leka babeti na mutu oyo yango te leka babeti na mutu akan na libota na ye bakangi libota ya akan boleka ozala ko bela bandeko tozaka 7 leka babeti na oyo premier azate babeti na oyo te babeti pa na ye moko akan osali nini yoka Josué mwana pesa lokumu epa ya bene mais soto komi na niveau ya pesa lokumu nde toko comprendre que nonga nazo souffrir pour na sala eloko akan comprendre ka bimisi malheur ya Israël akimi liboso ya bato bakoka kokima te alobi na pesa ata na sina sali mabe mais na sala nini na confesser elo ezanga biso yango na beneme na confesser akazo réparer te mutazo réparer ezali Israël mais akazo sa nini azo confesser loko ya salaki pasa nini kaza kufa ngo kaza sani bakotika yo aka alobi na lulaki na kobisar elamba mo akitoko na kutaki wana yo yebi to tamboli na désert na wenze ezalaka te place ya kosomba pe ezalaka te mbongo pe ezalaka te nakutani na or wana pe na kobisara yango obombaki yango wapi eza nakundaki yango na kati ya chambre na ngai bokende bozwa yango Josué ayebisa yabi mpo na nini okoti Israël na confusion aka libota aka esala nini baboma yango bien aimé esengeli ocomprendre na kati ya réparation eloko nini ezosalaka ebebisa eloko c'est l'interdit so toza na interdit liboso na nzambe tokotikala kozala baninga ya nzambe ata mokolo moko te ata nzambe aprometaki biso alobi temple ezokita basi batonga mais so tokomi babinemi na nzambe eloko nini nzambe akosala kobloke bafinance na biso mpo tokotambola nyonso elo moto nzambe eza alobi bokomotraine ye azo avance biso tokomi osala nini tokomotraine esengeli tosala ni peniel fo tolongola eloko ezopekisa biso kokontinue na nzambe soko olongoli yango te eza na mwa makambo ebele esengeli eya na vi ya mutu esengeli azongisa eloko ya bebisi na eta malamu eza na mutu asalaki mpe likambo ya ndenge wana na kati ya Bible mutu lokola Ézéchias roi Ézéchias Ésaïe chapitre 38 verset 1 à 5 alobi nini Ésaïe 38 1 à 5 yoka. À ce temps-là, Ézéchias fut malade à la mort. Le prophète Ésaïe, fils d'Amos, vint auprès de lui et lui dit, ainsi parle l'Éternel, donne tes ordres à ta maison, car tu vas mourir et tu ne vivras plus. Ézéchias tourna son visage contre le mur et fit cette prière à l'Éternel. 3. Ô Éternel, souviens-toi que j'ai marché devant ta face avec fidélité et intégrité de cœur, et que j'ai fait ce qui est bien à tes yeux. Et Ézéchias répandit d'abondantes larmes. Puis la parole de l'Éternel fut adressée à Ésaïe à ces mots. Va et dis à Ézéchiel, ainsi parle l'Éternel, le Dieu de David, ton père. J'ai entendu ta prière, j'ai vu tes larmes. Voici, j'ajoute à tes jours 15 années. Bien-aimé, il y a possibilité de réparer. Lokola possibilité ya kokuya ezali. Lokola possibilité pe ya kobunga ezali. Lokola possibilité ya kozonga na sima ezali, c'est-à-dire possibilité pe ya ko réparer eza. Mwana nzambe fwa yebango. Ézéchias azalaki roi oyo aza na famille ya David. Malgré ye asalaki malaka malamu na renadu na ye, mais azalaki mutu azalaki kobela. Bernard asaye
soko aye azala avanda pembeni wana Ezekias lokola asali makambo malamu me na vi na ye asali nini abeli nzambe ayebisa Ezayi ke yebisa ye awa napesa dia baordre soki azalaka na mapango akabula mapango na bana na ye soki aza na basi kombi akabula yebisa bahéritage nyonso aza nango apesa mpo azokufa deja Ezekias ayebi asali mabe me akomi komema nzambe na réflexion aloba te Seigneur si c'est vrai nasali mabe me kaniselanga mpe quand même nasala malamu yoka repentance ya Ezekias Bible lobi akwesi ma ya miso ebele liboso ya nzambe na minute mukie tu peux réparer situation oyo bambula na bambula souffrir libala oyo kokaka te musala oyo kokaka te na minute mukie bien aimé okoki ko réparer yango na minute ko réparer yango Ezayi na bimi na lupango Ezekias te nzamba yebisi Ezayi zonga namoni Ezekias ndenga mikitisi kuna aleli mpona yoki lianga kufa aleli ya kende koyebisa na bakisi 15 ans bien aimé la réparation est possible devant l'Éternel nzambe so bozotambola na ye yo tiki ye atelemi akenda asu te atelema wana soko otikila ye na vi okumbi atikala na vi okumbi atelema na vi okumbi yo nde moto okomi na mayanga osala nini zonga ti wapi ku place otikila nzambe nde bango babenge réparation biso mpe penel tokoki korepare tokoki korepare soki tozalaki mabe ya kotambola na nzambe yoka nti ntango nzambe azokondane biso bo nga navandaki na butu na nzambe me aoteya nini na ntango na biso madame nanga nazwi message kaka sikoyo atina ntango nauti osukola kaka nde nzambe apesi ngai verse na sujet soki nazoluka torepare nini pourquoi eza lié na temple pourquoi biso toyawe eza lié na temple Nico pourquoi eza lié na temple pourquoi eza lié pas sagesse mbongo combien tozwa dimanche ya construction est-ce que tozwa 40 quel est-ce que depuis tobandi janvier awa 2022 epesele topesa yango topesa yango est-ce que gu wana tozalaki nango yango toza nango Obed yo nanu gu wana nde kozalaki nini nazotonga temple nazotonga na mema est-ce que tozomema ndenge wana susu ndenge tozalaki na mutuna nga nayebi ke no chaque dimanche nakozanga 1000 kwanza te mpo nga natiaka nanga 1000 kwanza natia mpo na graine na nga est-ce que eza ndenge tozalaki nzambe oyo biso na pene loma fo toyeba nzambe malamu koleka grâce divine koleka Bethel koleka monde soki nini grande vision koleka Kana biso mpenza na pene po biso na pene toza loka na classe biso toyoka mateya te mais tokotaka classe se mateyo bateyaka biso eza classe balakisa biso ndeni tokozala mwana na nzambe mpe libela na libela ndeni nakozwa bénéfice ya kozala mwana na nzambe c'est-à-dire etamboli na biso ane oyo tobandi yango mabe me nzambe loko aza bolingo alingi te tokoma deya na katikati ya mwa nsima nango tobanda kosutuka ke mbongo na nga mbinzo ekiti mosala na nga namoni salaire osala ezomonana te me nasali oyo esimbi te nasimbi oyo esimbi te na baluli oyo esimbi te deya si na consommer 6 mois ane ezalaka na 12 mois na consommer 6 mois yango moni nzambe abengisi biso lelo tokoma na niveau ya kosala nini la réparation mpo soki torepare ye aza capable ya kopesa biso makasi il a une solution mwana moko mpe mokolo mosusu na Luc chapitre 15 verset 11 ozokita
a décidé akabwana tata na ye. Tata pesi biloko nyonso azali na posa. Akei kuna adijbunda na ndenga kwa kosala. Akomi na suka. Ya azelaki 6 mois koka. Akoma na katikati ya ne. Mais tozela te to ba conséquences ba nolanda biso. Tozela biloko wana te. Bible bi conséquence ya lisumu c'est la mort. To comme na niveau te sikoyo ba komo pesa ba prophétie ya kufa. Te. Omoni niveau to zana ya lelo. Lelo toza kufa te hein. Mais lelo eza botelemi. Mais conséquence ya lelo. Soko bongisi te. Eza kufa ndezo zela biso. Vous comprenez? Conséquence ya lelo. Nzamba apesa biso opportunité. Ndenge bapesaka opportunité na Israël. Bo luka muto abebisi bo bimisa epo asani bo longo leloko wana po bo sa nini bo continuer. Yango soko talin na Josué siko alobi ni tozo attaquer Ai. Ai ekotaki confusion bakima batika mboka ti leloko ma Israël. Bata Ai bayoka na rasute. Donc biso ba na Nzambe. Tokoma na niveau ya kozela conséquence te. Mwana wa ligi 15 akoma eti na niveau ya kozela conséquence. Akabwa ina tata 100% ya tata. Akomi na niveau tata esengeli asa nini. Alors bon kende. Akomi kuna na oyo akendaki nango ememeli ye conséquence. Conséquence eza nini? Biloko ba mwa bien aimé. So otiki Nzambe. Omoni fufu oyo. Olukata masango bandikisa mikoko ya masango lia. So otiki Nzambe. Sans kwanza ekoma 1000 kwanza. Nzambe okaso otiki ye. Nanda unomoko vanda osute. Tokutana na papa mo bato bakena na montagne ba yebie. Papa on na bosani komoni babondela pona ye. Mama bonda pona ye me akima. Papa wana aza capable afuta mbongo tra ya loka ya garantie. Mais ndako asanya la Angelo yebet. Angelo yebie papa. Papa mo tozani na montagne wana. Na yebie. Oyebe papier. Amundwa momla yo. Afuta ne garantie. Mais soka koti na ndako na butu ala te. Soka insister na butu bat ba kobengana za ba voisin. Ba voisin ba loba yo bwaka mabanga likola ba tol fo bima kaka. Obwaka mabanga likola ba tol nene. Omo soka boy na Nzambe. Soka boy na Nzambe. Même ndako la honte. Cause la conséquence de bien-aimé. Oyo eza important esengelo sala réparation. Mwana wana vandi Bible lobi entrant en lui-même. Yelo nde biso to kwa sala yango te. C'est so vanda yo moko. Obi pourquoi je souffre. Zonga na yo moko. Ko lukana no ba no culpa abatu te. So ba no culpa abatu, mukolo moko to komona photo eza kati na yo. Mukolo moko te, komona ngo te. So ba no culpa. Anga so na zaboye eza bango. Nga so na zaboye. Parce que la confiance na nga te. So nga zaboye. C'est parce que bayoka nga ite. So nga na zaboye. Bible lobi, cet enfant entra en lui-même. Alors j'ai mal agi. Na ozonge pa tata nanga. Na koyebisa ye na sali mabe. Et loko ezanga biso c'est la repentance sincère. Tozanga ka repentance sincère. Toza sincérité. Batumusa to yoka zo ganga wala yo believe ça leli. Baza sincérité. A sincérité. Et logo ya tiaki comme poison azana ho. Baluki na mabele Nzambe na zo nyoko manga na zo nyoko. Loba na Nzambe zo nyoko pourquoi? Osala nini? Nazo nyoko mo. Osala nini? Nini oyo? Osala. Pone ozo bomba. C'est vrai que Nzambe akoza l'injuste yo zo nyoko ma na tiki yo po nyoko ma. Osala eloko to zo nyoko ma. Ata bato ngo basala yo. Yo mto sala te. Ezana bato basala yo. Yo ko boya no to tiki no lobi na boy nanga. Soki eza papa na yo muta nyoko la a nyoko la ndengwa.
Mais menga muta bana onyo kolanga tata na ngate. Tata ngate. Nanga bana okanza kutu peut-être ba famille ngande ba onyo kolanga. Tata te. Mutu mususu ekolo moko pete. Mutu mususu. Ye mu Congo ya ba Congo. Nga kutu ekolo pe mususu. Mena esclave na famille mususu. Est-ce que vous comprenez? Niveau wanana. Famille ne continue prison te. Mais mutu musu boyeba na pete. Bolia pata mkolo moko te sika moko. Mais po yo kena oluke logo. Yo moko kesa no kote na sala na kanai. Est-ce que vous comprenez? Oka kote na kan ya ennemi yo moko ba saloni. Ikabo samsa suka wa. Na makasi no sa nini? Akufa. Ata ndenge wana yo mto sala te me bakanga yo bololo wana ezo boyoka ki ana bayebisaki ke mama nde na tata nde baluka yango abotaka te ezo bozala verse yango balobi ana comprendre nazalaki mwasa liboso navandi na mobali asupporte mwana bato ti nazobotaka te asenge ngabi na meka na mbamsusu ngade mnaza fautif azui mwasi msusu 2 mois ebele abando boka soyi sadi faute za neswana yanga ana siko nga ana na comprendre que faute yo tozo luka mobala asali aboyi kokende na ba test ya ba minganga asali test direct aboti sadi faute nga sadi ngande naza wana so to souffrir za ngai. Est-ce que boyoka ki akeye pa ya Eli alobi na bi talana na famille nazo souffrir pourquoi? Mamsu tata mo sina pesa ile puta tete ngba balaka. Kasi biso bito luka ba coupable. Biso luka ba coupable ba bena biso yango ozo luka coupable. Ololoba bololo. Baninga ba balaka. Baninga ba botaka. Baninga ba sombaka. Nga nazo somba te. Nga so na meki esika ka baninga bazotia loboko bazobimisa maboko bazwi mais so nga na tie loboko ka yango moko bololo wana nazonga pa mutakelanga na yebisa ye kolo ata bango basala mais na ndimite ke yo sala kanga boye olobi nini bakotikala ka kozwa lokumu c'est ce que ana fait biso pe sengeli to réparer mwana liki 15 alobi nga nazozonga oyo koya eya so ye tatango akobenga na ngai ye mta koyeba na lupango yango oyo nga na masani na malala na balabala le bato bakotuna mwana nani kazo tata na kayo na mtata mlanga na ba avion nana oyo kasoni tata to mwana nzoka nde tata batazaka na problème ata mukolo moko ta lota pe ndoto teke na loka mwana nanga ye kutu azelaka mwana sa nini atelemaka na balabala mukoli mwana wako ya mbongo napesaka eza suffisante la mbonga vite mais quel jour cet enfant va revenir encore pa na ngai atala talaka na tonga tala na poko atala mamso ya na 14h mamso ya na 18h pourquoi moi ekoki est-ce que la mwana na place akenda alala ka place bien est-ce que mbala mususu azala ba problème te nzambe pa zandengo wana tango yo tiki yo zokende albi mwana oyo bisika kei est-ce que akoma bien pourquoi nzamba yebi ko koma no bien te asaka ni azelaka yo zonga même mukolo mwana azui décision na kata réparation bien aimé so lingo réparer il faut prendre une décision capitale décision ezalaka soko zui yango oyoki na mutebe sai neni passe quand ça ozala makangu neti Alex jour ba tuni na makangu na yao Alex olobani lobala nde olobala en pause time pause donc moi natike nazokoka te so na boye lelo olenda bake na boyo zala na pause zwa décision esaka passe esaka passe so ozwi décision esala passe obandi
réparation na vie na yo. Nazo tika deuxième femme. Ça passe bana bana kati. Babenga o tata. Mais nazo tike. Bana leo nazo tika deuxième femme. Mbongo na yiba kata onoso na yiba susu te. Mwana mbalo na lia mbongo na kindumba oyo. Na to balani te. Mais na lia mbongo na yeye ba yebi nzoto. Bana leo nazo tika. Sa décision passe. Mais au salinini, aux huit décisions. C'est ce que cet enfant a fait. À huit décisions, il y a kozonga komona papa na ye. Tango akomi, yoka papa nenga lobi. Bozoye, bosukula ye. To tangi siko fese apsa suka poto sisa. Jean chapitre 1er verset 9. Jean. Et le biboy. Jean va zala rabat. 1 Jean 1er 9. Kata kaka yokata. Elonga na sali ya mabe. Bien me ko bomba lisumu te. Lisumu eboza nzete bota mbuma. Lisumu ebota mbuma. Ko bomba ngote. Modèle à confession si to loba ndé ko confesser. Et là on mususu confesser direct pa nzambe, là on mususu confesser direct na camarade na yo. Oyo to bengaka o niko école na baba bengaka père na ba père. Niko. Yo père nona. Loba na yo père nona niko. Uzana père te. Nga père na ngana na solo mingi na Claudine. Claudine. Na partage na yo. Père na ngai. Nazalo ba père spirituel te. Na la que Claudine a père spirituel na ngate. To mère spirituel te. Père ya P-A-I-R-E. Père. Ça dit moi pas difficulté mo bona ko za nango. Nako ke websa Lorette te. Na terme spirituel na kera mo Claudine pona yebi Claudine toko discuter ne makambo par rapport na Lorette na yebi le moni situation na boye ali pa pesa nga conseil et là on a comme ma direct pa ya papa langa molimo te net biso a maman na biso molimo pasteur na biso mama faut zala na ye moni yo souffra po ani makambo no so memango yo moko siko ozala makambo so so le ko mango pa mamo zo kango soni. Na fait exemple. Moutou a message dans sa masturbation. Pour qu'elle n'est pas pasteur, n'a pas papa, moi n'enga bona se masturba. Ako. Point. Ah Sony. Mais pas camarade n'a robé solo hein? C'est ça. Rachel, zala na moutou solo la ne. Moutou na yepa ezate kazangi connaissance na malobana, za zape na connaissance. Aizate ka moni angela oyebi ako muno kwaza na ba signe aloba ko elobe belea pona muto boko solo naye asunga ko pe na prière bozaka mibale misatu ekolongo yo za yo moko difficulté to souffrir yo moko kaka tete onyoka ma yo moko ata masana yo Florine na lisolo ala koto na obeta te yo moko la samteme kufili yo so na bisepe mama ko déconsidérer ngai ndenge mama zwa ngai na mema niveau lisolo boye o mema réparation te nzoka réparation ezali kolobaka eloko yo sali mabe oyo osali sima nango nzamba memo na version totanga si tu confesses tes péchés lui il est fidèle à te pardonner malheur zoka ba péché ba confesse yango ngala sepela no po yo ozala boyo beta yango direct ta ocha na mesa yo mto yeba pa majo so okele ko texte yango wapi yo mais ngala essentiel malheur na sa nini yo pa majo mto yeba na sina beti yango déjà te ye abeta balebele sa moninga ya betelo bozala mibale
lokola patience ndenga za wana mama ndenga yebili niveau ya patience. Patience akene oyebise eloko moko mama abonanga naye. Yekuta aloba lebi aloba naye. Ya aloba naye. Boto loba Angèle. Angèle. Rachel. Boto loba Jinga kasi. Jinga. Mikolo nyonso banaka kolala. Obandi? Kobanda na mte mikolo ezebele. Amen. La réparation. Esengeli to réparer na nzambe na biso. Seule possibilité à réparer eza ko demander pardon. Est-ce que Peniel to ko fukama to senga nzambe na biso pardon to yebisa yeke to bandi mabe na ane oyo et to lingi to zonga ndenge to zalaki na nzambe. Est-ce que to ko sala ko Peniel? Est-ce que Peniel to ko sala? To yebisa nzambe ke to bandaki mabe to comprendre que bato ba bebisa eza biso mutu te baloki biso te. To ko sala pe exprime akamte. Biso nde. Ba démon biso nde to fongoli porte. Ba démon ba na otangola balobi dans 1 Pierre chapitre je crois 3 sur 3 1 Pierre 1 je crois 8. Bible dit le diable rôde tout autour. Balobi que le diable rôde après il entre pour prendre. Balobi il rôde tout autour cherchant à qui il peut dévorer. Yonde mutu basi ba bomba yo. Yonde mutu basi bati na sa protection. Soki obimi libanda ya protection diable sa nini? A dévorer yo. Est-ce que tokoki ko senga nzambe pardon? Ko yebisa nzambe kolo to comprendre que to bandi ane mabe et surtout que tozo tonga temple na biso. Soki nzambe akopesa biso loboko ayokela biso mawa. Par na biso eza koyebisa nzambe to comprendre pe to sali mabe. Par nzambe eza ko sokola biso ko zonga biso na état oyo tozalaki nango na 2021 oyo tobanda kotambola na nzambe. Na ba misusu eza oyo état nzambe abengela ye. Na ba misusu nzambe azongisa ye na état malamu akoba mwana nzambe. Tosi tolobi eloko boye tungisanga na longoli yango. Likambo boye tungisanga na longoli yango. Mais c'est ce que tokoki kosenga pardon ya koloba nzambe biso to comprendre pe to kolela mawa na yo liboso na biso. Tokoki? Amen. To telemi pe to fukami biso nyonso. Vamos que banda kobenga Nicolas Saki lobi nzamba talisaki tombo bazotonga yango ezotongwama kobanda na sesika bazotonga yango eza deja na nsima na yango na elamba na yango ya kosipa deja ezotongwama systématiquement ezotongwama akaki elamba ya pembe ifini kuna yango eza na elamba ya pembe eza attaché na tombe bazwi tango basali tombe ezotongwama na se ezotongwama ebandi komata na kati elamba ya pembe ezipeli nango mpe eza yango mpe eza na elamba ya pembe na kati olie ezipa boye me bavire yango ndire batie yango mopandi me eza attaché awa balobika tombe ya niko eloko nzambe alobaki wana elakisi mpona niko me na suka awa na moi nzambe alobi ezali liwa briske niko akokufa briskema donc ezosalema na maboko ya bato te ezosalema na ezipeli yango batindaki niko semaine mobima akende kolela epai ya nzambe akende koplede epai ya nzambe soki ayebaki te mpona nini donc bato te bakosala yango eloko ekoboma ye oyoki yango ye aza mobali aza na
koto yo kalisa, koto yo tissage, koto yo ba blouse ya basi, message yango wana ezalaka na olanda loko tuna te mama ngala kende kosala priere eza ngai te mor sidiki nzambe apesaki message mpona mwana na ye Bernarda. Message yango nakangaki yango te bana oyo bapasi makasi na mama na ye azalaki na basususu bazalaki babi ifo kotravaille eza na eloko ifo kosala mpona mwana oyo aza na milimo ye te eza na kombo toyebi kombo te nakangaki kombo ya milimo te me nzambe alobaki ifo batravaille basala mosala mpona mwana oyo Bernard mwana ya moko basalisi lelo consolate na mwasi mosusu azofina moto loboko lokola azopesa ye eloko besoin ntango azofina bazali contre mire kote oyo azopesa eloko na motu mais besoin alingi aleka motu wana alekela motu wana comprendre na mwasi wana baleli moto consolate na mwasi wana azalaka mpe na lile na mwasi wana bango nyonso bezali moko hypocrisie babengi yango hypocrisie mais mpona peniel nzambe atalisi mpona nini alobi bato basala priere nzambe elobi atalisi bato nyonso ya peniel moto na moto maboko na ye boye mire nyonso bato bazotindika mire ndenge ndako ya mabele ezalaka raison oyo nzambe alobi bato bakota priere yango nde bazopesa nzambe atalisi mpona bangaotuna eza nini histoire yango ezali abi omoni peniel bato nyonso basina mibali bato nyonso bazotindika ndako eza mabele mpo ndako basina mibali yango balobi inconvénient na yango esalaki fante ntango bato bazotindika esali fante nzela eglize nyonso mpo bango nde bazotindika epesi fante na potulu nde nzambe alobaki bino moko apesi lelo alobi bino moko botya eglize na circonférence oboarete eloko oyo bozosala eki soki olobi ngai nasalaki yango kan oyo osalaka wana yango nde kotindi eza na kombo echantion bapesi bino oyo osalaka wana yango nde kotindi ntango ozotindika ozokweyisa aba ekweya ifo etya na nzela eglize etie deja nzela yo nde bino eglize bokotya circonférence na eglize bongo ngai nasala mosala mosusu na nsima na bino elakisi nini elakisi bino bolati donc vous avez la force de Samson pour détruire soki Samson alobi nzambe elatisanga force mpona détruire bafilistin ntango asimbi bamile nazodétruire bafilistin oyo ye nde atikalaki message yango wana motu nyonso oyo arevetaka force ya Samson nzambe siambala oyo epesanga alatisanga force mpona kweyisa bafilistin oyo yo kotikala te na vange miso na ngai selon Juge 16 verset 28 à 30 l'Éternel donne-moi de la force seulement cette fois-ci pour que je venge mes désirs. Verset 29. Et Samson embrassa les deux colonnes, s'appuya contre elles. Et l'autre peignait la dos à la osimba bazokotapuye na colonne elakisi yo ofinga nga mpe na fingi oyo esali nga mpe na sali oyo asali oyo asali yango nde kosimba colonne ozokotapuye na eloko yo kokanisa te eloko oyo ozozwa lokola support na yo lokola yo otikala te
oyo ozotindika wana ntango yango oyo ezokwea yo moko mpe osali nini Samson que je mère avec les Philistins oyo azosala yo mpo okufa yo mpe oyo ozomisaka wana mpo osala nini il se pencha fortement ndenge nzambe atalisaki bato basi na mibali ya pene ndenge bazotindika mpo mire ekweya fortement et la maison tomba sur les princes et tous les peuples wana na suka yo moto koyeba Samson atikala kote penche fortement na eloko shishi ndako ekweyi yo ozokanisa eza baprince ozokweyisa ozokanisa eza peuple ozokweyisa nzoka yo moko mpe elakokisi eloko oyo ekosilisa yo ezali penchement ozopenche sur eloko nzambe miko eloko kolona ye ezali systématique attaché mais batia mokati bongo église yo moko ozopenche yo moto ozokweyisa eloko ozotindika wana ntango ezokweya yo mpe okweyi moto moko te papa moko te azolia soki nzambe azoregrete elakisi niveau oyo nzambe azokomisa biso tokoki kozala te bato oyo tozopenche sur eloko te soki osapuye sur bible te sur liloba te yango nzambe azoregrete nini oyo nakoki kosala misala wapi nga na kobetela suntu soki kolia ya pasi eza deja kobeta sikoyo moto azolinga basala ye lisusu nini soki mbongo ozalaka na yango ese ekweya sikoyo nzambe asala lisusu nini soki libala trouble oyo kozongisa epa ya nzambe nini mosusu soki bana nazopesa bango te soki mabala nazopesa te soki délivrance na boyi na nga nini mosusu ngai nzambe nakoki kosala oyo nasali te oyo mutu na mutu oyo azomona ye moko moto azotinda abi église nyonso mpona kotindika etie deja france alors eza ngai te moto nakotapar france eza nzambe te moto akotapar france eza bino nde bokotapar france wana soki botapar france apres ngai nasali service apres nini apres dimanche bokoya na offrande église bokosangisa offrande na bino nyonso bokoya na ngo alors yo koloba ngai nde moto napesaka badesene oyo mosusu wana apesaki nini etali yo moko mpe oyebi grandeur ya fante ntango mosusu yo oza makasi koleka mikolo ntango mosusu yo oza makasi koleka basi yo nde ozosunga mpo mire ekwei nzambe ya likolo apambola batapali yango na cre oza na cre yango nani aza na cre batika cre wape natindi moto akena oyo nga natindaki moto nalobi basomba shishi soki shishi nzoka eza bongo te baloki bazwi te ntango nazoya bapesinga mbongo bazongiselinga mbongo alobi shishi soki nini bango bazokanisa nini crayon nini marker balobi marker eza marker nabi marker te balobi juge alors soki juge esali emonani te ebi juge emonani te nga mpe na kosala service te bakeluka nani wapi ye batena soki emonani te kasi balingaki bayana na juge po eloko liboso eza juge alors soki juge emonani te bozongi ndenge bozali nini ezali kotindika nini nani akopesa église bato nyonso bazotindika église etie france alors yango kufa ezokota moto moko te akotapari yango soki yo moko te
bato nyonso bawataka apres nga nasali misala mosusu ya mibale nini okotindela mili ya polisi oyedi mosusukola eza nini papa Essa peixe, mamãe. Essa loba peixe. Pedro azawayokala É o pecado que vai provocar que o muro cair, causa uma rachadura na parede. Porque aqui nos ensinaram sobre o interdito. Alguém em Israel foram mandados, o Tiro foi uma pequena cidade, mas eles foram mandados, ninguém tira nada. Mas Acabe foi lá, tirou uma coisa Acá. Sim. Ok, obrigado. Escondeu e aquilo causou a derrota em todo Israel, provocou a morte e derrota em todo sentido. Por enquanto que eles já tinham vencido as grandes cidades, pequena bairro só conseguiu. se só você também não é impura, você sagesse também é impura. Não, cada Deus não diz para todos. Você também é impura. Segundo aquilo que eu faço, né? Se cometo o pecado. O meu Pecado pecado é comum. meu Qual é o pecado. nome do pecado? Um só. O meu pecado de momento que estou a ver é murmúrio só. Você está murmurando contra quem? Estava a murmurar contra Deus porque estou a ver tudo está escuro na minha vida. Pega aí. Pega aí. Impura. Impura. Segundo que é o meu pecado também. Bom mesmo estava Major, tchau. Não, você é soldado. Não, você é soldado. Tá doendo. Tá doendo a mão e a letra bem aí. Yangai, aleluia. Eu continuo na maboca dessa gente. Vou vir essa babique, vou te achar uma zapena na lua, primo, uma nuvem de caboclo. Vou arranjar de já babique na lua e já tá. Só que eu vou ter muito eu. Boya, o cheba bike koki oye. So you arrange your bike na yo. Não joga passe, Claudine. Essa passe, não será passe. Eu jogo em pure, Miriam, Zambi, foi aí. Você é big boy. Só que não é fina aí.
Les filles, José está doente. José, eu estou jogando a passe. Estamos vendo o horário. Nani? Rápido, mama, aí vai sair. Já está hoje o rapidinho. Mas tu vai estar na papinha, o sangue fez na linha. Posa na ordem, kasi posa na desordem, não sei mano. Pura Miriam Zambe. Placilo Joshua Rapaz. Pura Miriam Zambe. Moi, c'est la loi Joshua Rapaz. Quem? Soy curar Miriam Zambe kwa kwea. Katana yo mtu azoga pasi. Nani? Yo mtu kwa yoga pasi. Pesa ngapi? Makodin. Sera protocolo, eu vou na tela. Se você é você assim. Já vai transilar. Ah, desordem. Solo basalio que no se la mawa. Lela e panzambe. Lela e panzambe. Banda wana uzo plate lela e panzambe. Foi furar ele anzambe foi buana. Lela e panzambe. Masumu yo salaka pa mobali asalinga mwasi asalinga papa mutu asalinga. Rapaz, eu macamona zo sala ngai nde na souffrir. Dans une souffrance ya moya mozo vivre déjà.
ngai mobali atindika mwasi atindika bandeko batindika ngai ntango oyoki pasi ozokuimpurare ndako ya nzambe nzambe alobi kobanda maboko kino makolo kobanda mutu makolo kino mutu nyonso eza ya kobeba me mutu asufraka te ayokaka pasi te asantaka yango te eloko ozozwa lokola siporo otepanche yango ekoya na samson baprince peuple ekufa ye moko mpe akufa nzambe yokanga mawa nzambe yokanga mawa osentir pene ya makambo ozomona nzoka yo moko ya prière ozoplaide kaka ozosala service bakolongola biloko nyonso eza na kwenkwe wana nzambe alobaki lokola bokweyisi ngeni moto na moto atio osipana na forme ya kotindila salela force kokosa te sala lokola force na très bien sala obandi koloba nini oyo osalaka lokola koforce force kaka sala tindikaka ndenge ozotindika ma ozoloba na fingaka ana za moyini ana za ndo tindika kaka eloko oyo yango nde ebukaka tindika eloko oyo yango nde ebukaka pesa yango kongo kosala liseki te salela force sala force kosalelaka force majeure pikle lokolo salela force na ndenge ya vrai eza message prophétique salela force zongisa makolo nsima zongisa lokolo na ye nsima salela force kokosa te esprit na yo ezala présent bana kotindika natindikaka boye yango nakweyisi yango nakweyisi yango nabuki
yango ebambaka na nga moko moyoki na mawa yokanga mawa yokanga mawa oyo osalaka resultat yo moko moto ozwaka nazwi deja resultat nzambe yokanga mawa nzambe yokanga mawa nazwi resultat nzambe nazwi resultat tindika na ndenge ya vrai kokosa te natindikaka boye na baforme na ngai natindikaka boye nalobaka boye nasalaka boye tombi yango oyo esalemi moyoki na mawa omoni ngai moyoki na mawa omoni ngai moyoki na mawa omoni ngai yokanga mawa yokanga mawa yokanga mawa yokanga mawa yokanga mawa yokanga mawa. Ok, tika maboko me na attitude ya priere nzambe alobaki boye lokola ndako eglize nyonso etefante etikali kokwea yo moto okweyisa alobaki baya na cre mutu na mutu azobamba azosere esika oyo eli adesere po kotindika na yo desere ti wana ya ye ezwi esika yo osilisi edesere nombre ya bato nombre ya kodesere yango eglize nyonso masumu nzambe na sanctifié ndenge okobongisa moto koyeba nzambe alobaki moto na moto abamba parti na ye akwesi ntango ozozwa boya ntango ozozwa oyebi kozobamba esika moninga kosukisa nde esika yo okobakisa tala esika moninga asukisa simba nazobamba elakisi yo oyebi eloko nini okei fukama wana nzambe moyoki na mawa ngai oyo nafingaka bana kobamba ata tombo na yo oyo esalemi deja soki okei kuna fukama nzambe na bambi probleme na ngai ezalaka shige tozolandisa kino kote ya porte kino tokozonga kino tokoya kosukisa lisusu awa biso loboko bosala noki nazobamba ozongi wana zalela wana na titidi ya priere ata oza deboye ata kofanda nini obambi okei bolanda esika moninga asuki